Mboto na bino bansu wala ndia manaka ya Canal Congo televizyo bandeko batalingo ngebele mito pesa nuba sango olokota la Lingala. Sango ya biso mkomo alelo tofongoli yango na sango etali bongo mokambi ekolo Brazzaville. Pona kwe bisa bino de tata mokonzi ekolo Brazzaville Denis Sassou Nguesso. Asala ki lisukulu pona kotombe la mbu molamu na kati ya lisukulu lina. Azanga kite kotonda mokambi ekolo Congo Democratique Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pona mapone maima uti ko salma pe ko pone pona mbala ibale pona ko kamba ekolo Congo Democratique tolanda. Bola ewa sango ne lobele ya jitel se toka lukole. Nos sincères félicitations au président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo qui vient d'être réélu. Tata mokonzi ekolo Congo Brazzaville asalaki lisukulu lyoko po ya kotombela na mbu molamu tope mbu ya sika Denis Sassou Nguesso atondaki botondi na lisukulu liye. Tata mokonzi ekolo Brazzaville asalaki Denis Sassou Nguesso atondaki botondi kumu monene wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po ya kosalisa mapono mine ekolo Congo Démocratique pe koyeba na koponama epai ya bana mboka pona mbala ibale po ete ayeba kokamba ekolo Congo Démocratique. Kumu monene ya ekolo Brazzaville atalisi ya solo ete ekolo Congo Brazzaville pe ekolo Congo RDC ezali penza ya bondeko ya solo solo pe koyeba bongo na kokozisa penza bondeko mpona kobatela penza bandelo bina bibale mpe koyeba bongo na kosunga mpona kozongisa kimia ya solo omonene mwa ekolo Congo Démocratique wa pepai badongolo miso bazali kosilisa bana mboka mpe kozangisa kimia omonene mwa ekolo Congo Démocratique. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango tali bongo bitelo biansi pe ante tope enseignement primaire, secondaire et technique bandeko batali bosengi koyebate basali ya ministère ya EPC batalisaki ya solo te na moko mwa mosala moko mozali koya bana ya kelasi yenguma moko zikisha sape ekolo Congo Démocratique mobimba bakoyeba bongo na kozongela nzela ete lotolanda. Bolebo sango boko bakambi ya ministère etalaka mambi ya bitelo bia CP ya ntei tope ministère ya enseignement primaire, secondaire et technique etalisaki te moko mwa mosala moko mozali koya bayekoli ya kelasi ya EPST bakoyeba na kozongela nzela oyeba mesana kokende tope ya etelo po ya kobanda deuxième trimestre oyetando mobimba ekolo Congo Démocratique. Sango ena ya bakambi ya EPST eyi kosukisa ntembe eyeboko bana mboka bazalaki na yango na kotalisa te lundi le 8 janvier 2024 kelasi ekoyeba na kozonga te. Ya solo toliki ete baboti banso bakoyeba bongo na kosunga bana babango te moko mwa mosala moko mozali koye te bazongela nzela ya etelo tope nzela ena po ya koboya kobebisa linaka tope kalandie scolaire. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nasango mosusu bandeko batali bosengo koyeba te bana ya quartier Mbudi basili kolela kotala lolenge kanini fleuve Congo esili kobima pembeni sika eye bazali kobika pe basengi ete mbula matara yeba kotala likambo lina tolanda. Bolebwa sango ne lobe ya JTLC toka lokole. Bana mboka baye bozali komono bazali ya quartier CP ya Mushi na quartier Mbudi mingi mpenza na monga fula. Bana mboka bana baye bozali komono bazali na pasi pamba te fleuve Congo esili na komata mpenza pe basili na kobebisa biloko biyike pe kokima bisika biyebezalaka mpona kokima likama ya mbula tope ya mai. Eleko bamonaki elobe ya journal televizio ekole ya Congo boko bana mboka babetaki lokole mpona kotalisa mpasi ye bazali na yango na koloba ete tovandi awa na CP ya Mushi awa toza na avenir fleuve lo mai pende yaka mbana mbala mbula mbambula me oyo yembala oyo deborde ndenge ya mabe zaki koya malé mezumata et après vous connaissez quand les gens ont gagné vous savez quand les gens ont gagné mais matin les gens m'a dit après deux jours là il n'a pas na mal et côté les gens n'ont pas na ban na bilo konyons le baby le consul se choli alors il est vraiment toujours à conseil au secours à poser à moka et au bateau basa mitter en mawa
Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Likamo ya kopasuka mabele mo pepepe ko zinda nde sali ete bapanisango ya journal TV ekole ya Congo ba mekomanyula na tina likambolina tolanda. Bole wasamu. Likamo ya kozinda tope likamo ya inondation ezali kotika ekolo yokote pona ko yebisa na bino te mikolo mileki ekolo Francia yango pe ezwaki likamo line ya komata ya mai kotala ndenge bambule ezalaki kobeta pe mai esilaki kotondo bato bayike bazangaki lolenge ya kokene misala. Zokane na ngambo ya Japon kuna mopepe mosala maki makasi ememaki makama maike. Na ekolo Congo Democratique fleuve Congo eyebaki bongo na kotonda bisika biyike na ekolo Congo Democratique mingi penza na komini ya Gombe mongafula bana mboka bayike bazali penza na kokoso basusu baki koluka bandaku ya lumbango pona kokima likama ya fleuve Congo eye ebimi penza na libanda ya mokili tope na prince. Zokane na ngambo ya komini ya Masina bisika biye babenga kakambola bango pe basili kokima likama ya mai pamba te mai esili komata makasi pe bazangi esika ya kotia moto. Toyebi te soki likambo ya inondation na molongo ezali pona likambo etali bongo molungu ya molongo tope mbongwana ya tango tope boni boni. Ya solo toliki ete bato ya mayele bakovanda na mesa pona kotala likambolina pe kobikisa bato baye bavandi nzinga-nzinga ya mai. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Likambo etali mashine ya kokomela to pe mashine ya ekri nde ezalaki onte ya lisolo li e tozwaki na bala mboka baye bazali kokoba mosala mona kino lelo ata koordinater esila kobima ndenge na ndenge bango batalisi bokesani boye bozali kosalama okati ya kosala mosala mashine ya ekri pe ordinater tolanda bole bwasamu. Boko bana mboka baye bazalaki kosala mosala na mashine ya ekri bazali se kokoba na kosala mosala kino lelo ata ko mashine to pe ordinater ekoma bisika biyike pe ezali na kosala mosala na lumbango penza. Tolobi boye pamba te bapanzi sango ya journal TV ekole ya Congo bakendaki kokuta na bana mboka baye bazali kokoba mosala mona na kokomaka to pe na kosala mosala na mashine ya ekri baye babetaki lokole lolenge kani bazali kokoba na mosala mona pe bana mboka basusu bazali se kokoba na kopesa bango mosala ntina ete bayeba na kosala na mashine mana ya ekri masomana mpona koluka lolenge ya kobika. Eloko bamonaki elobe ya journal TV ekole ya Congo basali mosala na mashine ya ekri ezalaki kosala kala yambo ya ordinateur ekota na molongo mobima pene ekolo Congo Democratique babetaki lokole mpona kotalisa ete na kontana baya sa beta bavili muso batika wana moye azunga nango susu zakaki yango kutoye na mashine ya ekri kuna nini bara kwa vili wana na biloko ezanga soko remarke babeta ka biloko wana kwa nako nini kuna kuivite kirishiri. Zomona, yango tuwaka na mwona na kontra yabai kwa beta, kwa etika la nengi zali. Muso kwa na ordinateur, sepasi mtu, azwa yango pe, atika iloko na yo. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Bapanzi sango ya journal TV ekolo ya Congo bameki komanyiwa mpona basi ekolo ya fu ya Afrika mingi mpenza ekolo Congo Democratique na mokumba moye bazwa mpona kosunga mabota mabango mpe mibali na bango tolanda bolebwa sango nelobe ya JTLC toyoka lokole. Soko na kala basi bazalaki wana mpona koziela tango iso kozela nyonso epai ya mibali boyeba te bamama ya lelo bazali kosala maso ata koba mikolo mpona koyekola misala ya ndenge na ndenge na ntina te bayeba komizwa mikumba mpe komema penza maboko epai ya balongani babango. Tolobi boye pamba te bipai na bipai bamama bazali kosala maso basusu koyekola misala ya bilanga basusu misala ya kobongola biloko bya ndenge na ndenge na tina koluka kozwa mosolo to pe koteka mpona koyeba kozwa mosolo wapi bakoyeba bongo na kopesa biyano pe kosala bongo komema mbongwana to pe kosilisa bobola mabota mabango pe kotangisa bana pe bongo na bongo.
basi nakala bazalaki ata mungu ya pamba akozela obele papa ya na pokwa kasi basi ya lelo longonya na bango pamba te bazali kokanga maboko te basusu na koteka basusu na koyoko lelongi kani bakoko kosala misala ya maboko basusu na kobongo la biloko basusu na ba université mansomana basi bazali kosala masote bayeba komema penza biyani bya malonga tope mbongwana na kati ekolo Congo démocratique mingi penza na mokili mwa Afrika longonya na mama ya lelo pamba te azali kolala pongite pona komema biyani bya malonga na mabota pe na ekolo Congo démocratique pe na mokili mwa Afrika lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Bande ko batali to ko success mo biso mo ko mwa lelo na sango tali ma mo beti ndembo to pe ba beti ndembo ekolo Congo démocratique ba Léopard pona ko yebisa minute ba beti ndembo ekolo Congo démocratique ba Léopard ba ko yeba bongo ko beta mati ya mikal na ba beti ndembo ekolo Congo ya Bolimbisi ba ko beta ndembo na ba beti ndembo ya ekolo Angola Pona ko lenge la kani Côte d'Ivoire 2024 moko mwalobi mozali ko ya bakende ko milenge le malam malam mpenza olibane ya mboka tolanda ole wa samto ka lukole Kana bija sa gongo jamais le par la force de frappe voici la canif ainsi jamais yo on vit sa gol qui a dit qu'on y serait pas Lobi lozali koya bane ekolo Congo démocratique mingi penze ya Léopard ba koyeba bongo na kondongwana na ba beti ndembo ya ekolo Angola na match babengi match amical pona ngo bosengeli koyeba te entraînement esila eki bongo na kosama moko mwale na ville ebengami Abu Dhabi na mboka Emirat Arabe Uni wape pai bana mboka basilaki na mabongo na kosala entraînement pona kobeta match amical eba kobeta moko mwale bi mozali koya na ba beti ndembo ya ekolo Angola masoma na ezali pona kolengele Coupe d'Afrique des Nations Eye kobeta mami koyo mizali koya. Sye na sanza eto zani na yango ya yambu ya mubu mwa koto mbali na tuku mbali na mine ya itope. Kan 2024. Lokole ya Congo. Ndakisa ya mbongwana. Soki tokomi abandeko. Laksi ete tokomi na suka basango. Kelengila ki bino umu komwa lilo. Kasoki boza kibiso malamu bipa iwapi bozoami. Bobo waka maboka ya mbe. Epa ya fiston atunga. Moro njambe pe Olivier Longwango pe ba sangololo ikambamba ki na Fabrice Ngudi. Na komo la bango banso na tome bino bolani malamu ya manaka ya kanal Congo. Televizyon tukutani bongo mikolo mizaiko ya botika malamu.